Oyo soki otongaka ngai, yango nayebisaki ye ndeke osala nzembo ete eyebana te, aleki oyo lelo ti lobi nga na makambo tout. Oh, même na mwasi naleki mwasi, mwasi naleki mwasi. Oh, tika basi oza mama musique okotisa mare na kati te, cardinal. Alors non, expliquer parce que naloba bi nalobaka te. Nde toza bongo ko totia ata vie na biso pao vie loba olinga nga naleki na bato tout. Aza ancien quartier latin. Mais bien sûr, donc aleki nga ni sikoyo ni lobi ni na poto ni na nango nayebisi. Mais pourquoi obengaki ye te quand même? Parce que boza Non, j'ai pas le temps mpo nayebi quartier latin nde tozalaka bon, toyebani na pibise Fally bo fala obeta Bercy, tocourage mwana maibeya. Wana balobongo ba ancien quartier latin. Tika noko etongaka ngai ono moko moko akotongaka kuna, akoma porte parole. Afali comprendre mpo nini kaka na suka Fally félicitation, courage. Mabe na ngai yango wana. Fally asalaka makambo na ye, ngai asalaka makambo na ngai. Mais nga soki namoni eloko moko ya malamu nde nazwaka na remercier ou na publier. Wana nde mpasi balingaka, balingelaka ngai parce baolina ngai yango. Wana mpo anika Fally, baninga mosusu te. Oyo osala likambo na osala neti nani, neti nani? Cardinal. Kasi lobi nanga neti nani? Babeta mpe bajonga kuna, yo publiaka te, babeta baconcert. Mamino olobana oloba makambo nde likambo ya likambo bapese na nzoko bakuna ndeni. Osala ozodimine baninga, esala bien te. Te, yo compare baconcert afali na baconcert ya Tionga, makambo ezobana. Donc ngai moko moto nabengai Fally. Ah bon? Apesi nga quelque bainvitation, nayaki mpe ndule na supporte ye ntina début ntina suka. Ouais, Fally, bravo! Fally, félicitations! J'étais là pour te soutenir, toi, t'es mon frère. Papi nanga zonga, motema pasi. Chéri nanga zonga ndako mbangu, sino tokoyoka. Chéri na yawe, nazolia bien mais nzoto ezokonda kaka. Absence na yo ezodétruire vie na ngai. Et pitié chéri, reviens-moi mon amour. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba. Excellent, fidèle internaute, très heureux de savoir que vous êtes toujours nombreux en train de suivre Africa Info, votre chaîne YouTube préférée pour l'instant. Merci de votre confiance et fidélité, sans cesse, chaque fois renouvelée, bien sûr, notre modeste personne. Merci également à tous les amis de Franck Stemaï et partout à travers le monde. Je suis très heureux de vous présenter cette émission, bien sûr, Culture Info, qui va recevoir un artiste connu de mon pays, quelqu'un qui a servi également la culture congolaise de sa manière. C'est un chanteur, c'est un leader aujourd'hui. Et voilà, donc lui c'est le cardinal Gibson Boutou Kondolo en séjour à Kinshasa pour harmoniser avec quelques travaux de l'album Long Chemin, mais également quelques productions qu'il va produire ensemble, avec, bien sûr, avec son groupe, ici à Kinshasa, mais également à travers les pays, dans quelques provinces. Il est avec moi. Château, tu vas nous aider pour le découvrir. Cardinal. Ouais, bon séjour Stémaï. qui là? Stémaï. Gibson Boutokondo, Ouais, le cardinal. Bon retour, hein. Merci beaucoup. Ah, Merci. bon retour. Bon séjour, Penawe na mboka. Te Na mboka nazala na yo. kote oyo. Te wana miki. Monsieur de la côté. Ndeni santé? Non, ça va, frérot. Donc, frère, ça va, tout va bien. Jour Ah, na miki. koma na bengi yo to tourner yo bisinga nga na kiti aéroport siko non. Ouais. Kaka kaka. Ouais, nayaki, nakendaki kutu, nayaki naya depuis depuis esalaka 3 semaines nazonga mpo nazopréparer vraiment, même avant que album ebima, ata mo eloko moko to mamika déjà mpo bato bamesanaka déjà le temps que tosala makambo mosusu. Naomona azwaki mwa retard mpo azalaki invité pa ya master na ngai Fally. Fally Fally. Ipupa. Après wana nasalaki une semaine na ye na ngai, nasisa baprogramme na ngai, naza nango koto. Très bien. Alors, soki mpe nde nga na insistaki nazwa yo parce que c'est vrai, oza mpona baboulot, oza mambo ebele ya kosala, mais na téléphone insista epere cardinal, il faut leka mpo oza mpe na centre actualité parce que oza parmi bainvité ya concert ya le 28 février passé ya Fally Ipupa na Bercy. Déjà pour commencer, Gibson, invitation wana oyo eyambaki yango ndeni? C'était comment? Ovandi kaka boye, manager abengi yo to ye moko mpangi na abengi yo? C'était comment mpo ozwa invitation wana epe eyambaki yango na modèle nini? Non, en fait, déjà ngai, De nature nakosaka te. Donc déjà nabwakelaka Fally bafleur ebele. Bato oyo bamonaka bamonaka, oyo bayebi bayebi. Donc par rapport à oyo azosala, ngai esalanga plaisir. Donc ngai moko moto nabengai Fally. Ah bon? Ouais. Osenga bainvité yo? Tala, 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 tala Congolais. Natuni question: yo moto osengaki invitation? Non, nabengi Fally, nabengi ye, nazwi ye mbala moko. On a parlé, tokale jour ya rendez-vous na biso. Wana Paris, hein? Na Paris, na Porte de Mayo. Apesi nga keke bainvitation, nayaki mpe ndule, nakoti, nasupporte ye ntina début ntina suka. Tokende biso, toke malembe, kende biso malembe. Gibson, yo ntango bokutani na Fally Ipupa, invitation soki oya koassiste na concert to oparticiper na concert, ça veut dire opreste, bosala mwa featuring nde ezala, boyokani na ndenge? Tosololaki wana te. Franchement parlant, tosololaki wana te. Soki eloko moko na koloba, oyo nalobaki, soki ke ntango ekopesama nayemba, nakoyemba Humanisme. Humanisme? Abi yaya, papa wama eza te. Oh, ya solo? Nga na bolo bozonga biloko ya latino enge esabi bato bien, public eyaki wana. Non, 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 eza concert ya Fally. Tobeta nzembo ya Fally, aa makambo ya latino te. Makambo na ye ezaka lokola osala anniversaire na ya biso, tosalaki ya latino, mbala moko ozoyemba nzembo ya Fally nte, esala bien te. Non, propre te. Donc ezalaki makambo na ye. Puis concert ya monene monene ndenge wana, abeti na salle mamoko banda, non, non, tosola boye, abi ya pas de problème, bon. Wana show ya Humanisme, moto osalaki yango? Non, non, ezalaki bongo. Fa asala, ngai nayebisaki ye, soki ke nakomata na podium, naosala Humanisme. Pourquoi Humanisme? Hein? Pourquoi Humanisme? Nasepela nzembo yango makasi. Ah, d'accord. Papi nanga, zonga, motema pasi. Chéri, zonga nonga ndako mbangu. Soki ozongi te noki, chéri, nga na we absence na yo sa detevi na ngai. Et pitié, chéri, reviens-moi, mon amour, reviens-moi, chéri Dana, je t'en supplie, mon bébé, ne me tourne. Donc ça me plaît trop, quoi. Donc akendaki mosika na pensée. Par contre, début ya nzembo, nazomona oka boyeboye kami kote wana nde makambo. Na refrain. Ka kote wana: papi nanga, zonga, motema pasi. Chéri nanga, zonga ndako mbangu, sino tokoyoka. Chéri na yawe, nazolia bien mais nzoto ezokonda kaka. Absence na yo ezodétruire na ngai. Et pitié, chéri, reviens-moi, mon amour, sauvez-moi, chéri Dana. Donc ça dit, ça me plaît, quoi. Bon, moi ça trouvé mon bien, pas de problème. Mais na comprendre par rapport oyo ya koleka et amataki na podium déjà, namonaki. Un peu tard. 21h presque 50, hein? Presque 50, presque 50. Donc ça dit, tout était bouleversé. Et moi j'avais dit, j'ai même souhaité bah, nabwakalaki bafleur, quoi. Na kati ya conseil yango, na mpe botala yango, yango wana. Oui, baimage bato baomona Gibson Cardinal. En tout cas, bravo Fally, félicitations, plein de bonnes choses. Nazalaki na plaisir, donc namona kwa nga na podium. Ah ouais. Nazalaki supporter. Ndenge tokende malema, Cardinal, parce que eza événement moko ezalaki etikali lelo na 2020, événement monene ya oyo ebetami na musique congolaise, concert wana ya Accor Hotel Arena. Accès na salle ozwaki yango ndenge nini? Oza elongi eyebana, osaki nini? Frank, en tout cas na évitaki déjà un, déjà il fallait nazwa nazwa chambre na Méridien ici, na, na gare de Lyon. Tu vois, alors na comprendre, ozwaki chambre na gare de Lyon bien te. Ozalaki na nga na palais, nazwi voiture na nga ti na gare d'Austerlitz, tiki voiture na nga wana na kati na nga mai makolo mpo makolo na petit na nga bazalaki na ngai, toye na bango ti nakoti na nga calmement vers ba 21 heures. Nakoti mpenza, nakotaki nzela moko mpo Bercy ezalaka na porte moko, porte d'entrée moko. Soki bokoti na kati nde bokaboni, bozwi baporte na bino 9, 10, 11, 1, tout ça, banini, omati likolo, ozwi place na. Donc nakotaki na ngulupa, bato tu bakoti nzela moko na nga na bangulupa, mais Yo kota ba heure nini na salle? Nakotaki en tout cas 21 heures pile. 21 heures. 21 heures nakoti. Oza molili kota nanu ou bien? Non, même pas, même pas molili. Nayebi ke ndule bana 20 heures. Or na 20 heures wana Mboka ezalaki koyinda. Alors, état d'esprit nozalaki nango ntango olonga palais, parce que faut dire vrai, déjà à partir ba 15 16 heures tomonaki baimage ya gare de Lyon, ndenge ezwaki moto, bamoto ezalaki brûlé, bavideo esalamaki esalamaki na moi wana. Yo mpa na yo ebomaki yo moral te, non? En tout cas, c'est bizarre, hein? Enfin, bizarre. Moni, tant soki naloba, bato balobaka ata Gibson. Moni, lelo likambo malamu, bato babengo yuma mpo osala malamu, ata yuma oyo sans esprit. Voilà, bainsulte tout baobambango oyo. Mais franchement parlant, na motema na nga, ta na okende déjà un, j'ai quitté chez moi à 19h pile. 19h pile nalonga, aza na Orléans. Na Orléans, oyebi, nalonga Orléans 19h, au plus tard 20h40 naza déjà na gare d'Austerlitz. Déjà pas comme gare d'Austerlitz, donc ezonga ata ba 40 Oui, parce que minutes. Bouchon makasi ya jour. Ya kosakana te. Bouchon makasi. Donc heureusement nazwaki petite ceinture ememi nga Bercy. Bercy, donc scène, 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 ntina koti moko bima te. Nakoti, natiki voiture wana, naye nanga makolo. En tout cas nazalaki kaka kondimaki, en tout cas Fally kobeta, je savais pas. Donc bato tu ya ndula eza te, akobeta te, akobeta te. Malgré baimage omonaki na moi, je crois bien comprendre. Surtout nga nakwelaka makambo trop, makambo aFally. Okola jani. Makambo tu kaka monaka bazongisalinga mutu na yo wana te, mutu na yo nato propose te bafoto kaka mpo azwaki trophée. Ekomi problème. Ata yo moko otie foto kaka pamba, elukalinga ngambo yo mama yo mwana moke. Oh, napibisa Fally boye, Fally kobeta Bercy, tocourage mwana mai me. Wana balobongo bancien Quartier Latin, bamasa bino kaka ya poto. Toutes les façons, toutes les façons, même bancien ya Quartier Latin, moi je m'en fous. Nga asalaka makambo na nga selon nga. Ntango nautaka Matadi, nayaka Quartier Latin, motu moko kaka andima ya ngai, Kofi Olomide, comprendre. Et puis moto afandisaki ngai, soki aboyaki ngai nde toyebani te te, tomona mpe te, nayebi te soki nini yango lelo. Donc bango tu baloba nde balingi, moto aleki ngai aza te na koyemba, na bandako, na bilamba, kotinda bato na poto. Donc soki ozofinga nga, osala pamba. On est comme moi, orgueil, moi prétention. Orgueil te, parce que trop. Attends, je vais te dire un truc. Oyebi nga, toyebi Gibson alobaka te. Oui. Donc parce que trop c'est trop. Elobi te ke mpo alobaka te nde oza yuma, non, c'est pas ça. Donc pour te dire, na bande koyebisa bango boliki nga na koyemba te, na banzembo te, tobeta Quartier Latin te, na bavocal te, na bandako te, na bato na poto te, donc eloko te. Donc tika noko etongaka ngai ono moko moko atongaka kuna, akoma porte parole aFally. Comprendre mpo nini kaka suka Fally félicitation, courage, mabe na ngai yango wana. Tu te rends compte? Mais bayebisa moto yango mpe intel, yango bayebisi aleki nga te, ni na Quartier Latin ni na sikoyo. Aza ancien Quartier Latin. Mais bien sûr. Donc aleki nga ni sikoyo, ni lobi, ni na poto, ni na yango nayebisi. Mais pourquoi bengaki ete quand même? Parce que boza Non, j'ai pas le temps mpo nayebi Quartier Latin nde tozalaka bon, toyebani. Donc nga alingaka bana mai na nga nde tozalaka na bango. Nani so ozalaka ne bien na quartier, ancien Quartier Latin, en dehors aFally? Oui. Nani so bozalaka mpena en bon terme neti na poto wana? En tout cas bango tout. Bango Bango tout, à part Fally. Fally otanga kombo na ye bongo, le reste otanga. Parce que nazali koéviter baproblème, nazali koéviter baproblème na bana mai tout. Banda na bébé Kérosène, mwana biso ya moki ya suka, Kérosène akomi tata lelo. Donc bébé moki azali na 14 ans. Banda na bébé Kérosène, tuna Kérosène, ngai akoyebisa ya mayangi ya Gigi, comprendre butu fe wana bamikolo olongo na bango Quartier ate ya basam na basuzuki mpo nga kota kala te basam aza zantama nde omonanga boya. Non, mais tout ça, merci. Avant de quoi, parce que ma position est intéressant, hein, et pour édifier bato ebele biso à travers le monde. Alors, question na tout par rapport au concert à Bercy wana. Sécurité nini? En fait, assurance nous a dit sécuritaire pour ememo esika ogaraki ka elongolo wana ti ekoti na salle Bercy. Soki na moko lokuta, nakosa Nzambe na ngai oyo asalaka kati na ngai, oyo akomisa ngai Gibson. Sécurité tele kote nga moko na peti na nkabo. Nzambe alola aotala ngai. Nazalaki na kakule ndenge omona, bomona na image wana, nakota na bato na molongo ya bato na bato, ofina na boye, naofina na boye, naokota. Confondu na ta population. Nakoti na kati ya bato. Ntango nabimaki na kati, nake porte na nga, bakoma ozwanga moko moko. Cardinal Gibson, butu kondolo libokeja, est ce que namati likolo na place na nga, likolo kuna suka na ambiance. Likolo ya Bercy okozoka ndako te. Nakuti bato tout, basœur tout, bafrère tout, bato tout, nakuti bango wana. Nakoti na calmement ti juste j'étais produit mango oyo nazo encourager master na ngai, nazo bakele bafleur. Est ce que ayebaki koza na dasali? Non, nazalaki na ndenge tokomaki déjà na moment wana, na temps wana, na température wana, abeta banzembo moko, ta mosu omona 3 minutes, 4 nzembo, nzembo mosusu te. Nabenga mutu, yebisa Fally ke Gibson ke nabi te, je suis là pour te supporter, toi t'es mon frère. Fally, bato azalaki wana kaka bongo, c'est tout. Ntango mpe esili, asali image na nga Fally, tout ça, natindeli mokili, natindeli mpe ye. Très bien. Et c'est tout. Nabimi na nga mpe nga moko, nakei na nga na rappel na nga mpe ete nakomaka. En tout cas, Fally, bravo, félicitations na suka. Wana après concert? Après concert. Très bien. Nakomi Fally, félicitations, bravo, esili nango. Ndenge nanga asa abengisaki nga, nakende, nolingi suni. Bon, réaction na ye kasi ntango otindeli bravo? Bon, aza mutu nayebi te, mais na choka ndenge wana, ata après nakozwa na ngai. Mais te, sikoyo na répondre te? Nanu te, nazwa na ngai. Komaka te ke ayambaki ngai te, Fally yango te, aza mutu ngai moko yango namonaka te. Mike afa Mike sa oye wana abengi me na likambo moko amaki azala nano comprendre. Nayebi ke wana Mike Nsao mpo ayebi ke aza nga, aya boloni efo te. Mais toso omona abengi boye, ah, nazwa ye kaka. Frank, soki ozwi te, koma ozwi kaka, oyambi kaka, oko ndenge ezalaka bongo. Donc aza mutu, aza makambo na kosala, toza baprojet ya ngai na ye. Donc Bercy te, eloko suka oyo ke esili mpo na biso te. Rapprochement yayo na Fally après Quartier Latin ezalaka di ya quoi? Eza parce que bozalaka vraiment, parce que bozalaki kwa bamapasa yango, ezalaki bolingo boyaki nango depuis Quartier Latin? Parce que après Fally, fo lobaka Fally alongwaki, bino botikali na Quartier Latin. Eloko nini esalaka yo na ye Fally ondire rapprochement ezalaka makasi to eloko nini omonaka pa Fally oyo etindaka yo okotili kozala ndenge ya bien? Ah, makambo ebele mbala moko. Te, répondre ya suka, eloko nini etindaka? Eyeka par hasard, on dirait question. Eutaka mpa na ngai. Eloko nini? Eloko nini omonaka pa Fally oyo epusaka yo okontinue kos'attacher na ye? Omoni tata na ndako, soki aboni bana ebele, 5, 6, 7, 8, donc to baka 8 bana, okomona 6 ya mwana peli azwi ampleur. Fota esango nini bandeko na ye bazala yango epai ya leki na bango, to baleki nde bazala esango epai ya na bango. Ozokopa eloko na oyo? Tala, esengo elobi teke baoyo baza liboso bakozwa te, to bao baya nsima nde bakozwa te. Te, tala esengo nini bazalaka na pandi na bango, akoma neti ana etamboli nakende na mpo nazo likambo moko, vi atindi ngai rapidement kotika ou petit na nga likambo moko boye na bato bamoni yo ochange ka mpo ndeko nazwi. Sikoyo Fally, tolali mbeto moko, tolala ensemble, tolobaka likambo ya ye osimbaka na vie ya ye osimba, tobetaka baversion nga biso moko, toloba ngo dia boye, baola mpa tokobetaka yango un jour. Vie asa apesi biso bamakambo, apesi nzela, apesi nguya, toyebani, tokobetaka yango lelo. Donc nazalaka na esengo moko jour wana. En tout cas, Nzambe kaka otala mpo nayemonaka ntango naosala video, nazoloba na kati ya video: "Merci Seigneur." Nayemona yango après, oh. Ouais, Fally, bravo. Fally, félicitations. J'étais là pour te soutenir, toi, t'es mon frère. Dieu merci, merci Seigneur. J'étais là pour toi, Fally, pour toi. C'est le Congo qui gagne. Fally, bravo, c'est Gibson content. Nabe merci Seigneur. Nabiyebaka te, namini nonga après ntango nabimisi video ata: "Oh, merci Seigneur." Donc mamna baki nayebaki te, parce esengo nga. Très bien. Donc kotala plein. Répondre na question na ngai. Nini etindaka Gibson akonzi kos'attacher na Fally Ipupa? Non, Fally tozalaka, Fally asalaka makambo na ye, nga asalaka makambo na nga. Mais nga soki namoni eloko moko ya malamu nde nazwaka na remercier ou na publier wana nde mpasi balingaka, balingelaka ngai parce baolina ngai yango. Wana mpo anika Fally, baninga mosusu te? Oyo osala likambo na osala. Neti nani neti nani? Cardinal. Kasi lobi nanga neti nani? Babeta mpe bajonga kuna, yo publiaka te. Babeta baconcert. Bisika bajonga, bisika bapublie. Ah, n'importe quoi. Eza production, non? Te. Frank, soki olukaka masala ngai. Te, mais na ndenge masala ngai. Famille, la famille quand même. Mais c'est ça. Ete Bercy. Famille, attends. Famille eza famille, kocompare musique ya batonga na babercy te. E bamino olobana makambo ndenge likambo ya likambo bapese na nzoko abuna ndeni. Ntango osala bozodimine baninga, esala bien te. Te, yo compare baconcert afali na baconcert ya tionga, makambo ezobana. Ah non, ça n'a rien à voir, eza na rapport moko te. Rapport eza na kati wana. Makambo bana ma babeta yango parce que chaque semaine, comprendre, bana ma babeta nga sina akenda déjà pas CNN. Sina CNN. Une fois nakenda bana bana. Oyemba mpe? Nayembako, nalia mpe mbongo. Monike efutaka nango, yo soki ozomona ngo eza eloko te. Te, nanga biso eloko te. Mais oyebi ozolobela yango. Bercy afali na musique atsonga, non, tozala clair. Attention, yo okosanga na okoya te. Basala promotion. Masala ngai. Puis pene esalama na Karibu Variété, bamilela bango, baposta na Facebook na bango dimanche ya lelo concert ezali boya boye boye. C'est tant publicité esalama, ezali concert. Tocompare nga na bi, tocompare nde Bercy afali te na bamusique rapport te. Oti kozala mpe ndenge moko te. Ata so lelo si ene nabeti Bercy, ati ocompare Bercy na ye abeti te na songa na ye wana abetaka wana te, akompare yango te. Là, c'est net et clair. Mais naboya bamasa na ngai, eza impossible, parce que un jour naokendaka wana, nasala ma pub album na nga, naoleka wana mpo naleka, nayemba de nzembo na bino, aza mpe mbongo na poche, omoni. Donc nakokritike eloko oyo epesaki nga mbongo te, même Nzambe alola akosepela te. Mais oyo aza kotongaka ngai, nango nayebisaki ye ndeke jamais natante te mpo nasala nini. Aleki ngai na kitoko te, na bambongo te, na bandako te, na kolata te, na koyemba te, na nzembo te, na vocal te. Non, nasiliki te, naoexplique ye parce nalobaki, nalobaka te. Donc nde toza bongo ko totiata vie na biso pao vie loba olinga nga naleki na bato tu alobaka alingaka oboya kaka po. Po bayebi tozalaki banani na banani na latino, tozalaki ndenge nini, comprendre ye moko bino, tozalaki banani, Fali, Gibson, ye moko banda kotanga déjà, noko oza banda kotanga déjà. Banda Fali, apa tangi Gibson. O Gibson, o Fali, banda kotanga yo moko. Oke na nsima okuta o champion du monde esthétique, okabinda base, comprendre. Parce qu'on attaque champ wana. Kasi voici ndenge azanga, tokenda 4 personnes, nga azanga kati. Donc la kora, donc maka 4 personnes. 4 quoi. Faut dire que 4 personnes quoi. Donc animateur otika, donc nga ko ba ki. Na donc tokeka 4 quoi. Mais to non na 4. Tokeka États-Unis 10 personnes na 4. Donc ça dit nyonso elekela nga na kati. Et puis na nga mona nga boye. Nabima meilleur chanteur na ba Congo. En fait, meilleur va être na ba Congo. Nga. Et puis banzembo na nga bima meilleure chanson du ba Congo, ba yemba yango ti lelo. Nani azaka bon. Biblia na balobi. Ebima atali banda kala, banda kala. Nzembo nanga Confusion ebima banda kala na Matadi, bayemba yango. Nabima meilleur chanteur, meilleur compositeur, mbe ba meilleure chanson. Et puis nazala sponsorisé, sponsorisé na brasserie moko masanga na otanga kombo te, mpo na pub na bango. Nga déjà à l'époque naza ba 19 ans, 20 ans, comprendre. Donc naye mpe na Kini, biblia meilleure chanson troisième pt, balobi meilleure chanson quatrième pt, parce que yo oza pete tata bavocal chitunga chitunga chitunga. Yo ata vocal, ata nzembo, osala nzembo ete eyebana te. Aleki oyo lelo ti lobi. Nga na makambo tout, oh, même na mwasi naleki mwasi, mwasi naleki mwasi. Tika basi oza mama musique, okoti ba na kati te, cardinal. Alors to continue ba émission, to continue émission na biso, cardinal, pardon. Ebele mpe bazoloba parce que nauti mpe ba chuchotement moke moke. Bamusicien to batuka batali bana. Bamusiciens. Bamusicien balobana bango. Baloba bango. Natuna so question te. Bato baloba bango. Natuna nango question quand même. Te, tuna question. Bamusicien balobi, baloba na bango. Soki ya bien, d'accord, soki mabe. Question, soki répondre yango bien, je pense ekolongola bato mwa ba nini makambo akati na motu. Cardinal s'accroche toujours à Koffi Olomide, s'accroche à Fally, parce que ye moko azokoka kobunda te. Depuis obimisa album na yo liboso, ça fait des années aujourd'hui, Diagnostic, ça fait des années aujourd'hui, olaka biso long chemin, eza kaka masapo yango mona okangama na Quadra, okangama mpe na Fally Ipupa, bakoseli yo makambo. Moni aza boye, Nzambe atraça vie na nga derrière Kofi mpo na bima. Soki abengi nga sikoyo, nakokende mpo abengaka nga ke petit na ngai oya poto na ndule moko na mboka moko boza dispo. Atali calendrier na ngai moke kwenda. Fally, tokutanaka te, tomonanaka te, ta mosusu moko kobengana wana kaka boke. Bana balobi na balobi ene basongi na basonge, naleki bango, bango baya kotongaka nga. Donc tobenganaka rarement. Soki tomoni occasion epesami, ah ya boni ya nayoki sango bayibi yo biloko kuna na mboka moko, soki ekisangani, soki wapi, ya moyen te. Ma to courage, mon frère, on s'arrête là. Toyebengaka soki atanga babeta Bercy, nga moko nabengaki ye, tozwi rendez-vous, nazwi bainvitation na ndenge Bercy esila na ye na ngai nasali mabe to malamu. Nsima na bango, nsima vie Quadra, nsima Fally, parce que odia Gibson okovoler de tes propres. Nalobi soki naza na nsima motu, kasi Fally ntango asalaki asalaki featuring na motu moko, il fallait abenga nga ti petit nanga osala featuring na nga wana odiembela. Vie abengi ne Karine Mokonzi, aproduit ne Karine Mokonzi pour te dire que nga aza nga na makambo na bango te. Comprendre, vie asalaka combien de feat na banaza oyo bazalaki bana mike lobi. Soki nga azolinga odiembela na nsima Koffi Olomide pa Quadra, sali mon vieux, obenge tosala featuring na uti asali kutu na Karine Mokonzi, petite sœur na Karine Mokonzi, bravo. Comprendre, so aza na posa kosala succès, long chemin ezoya mambo ke na Oumeli nde na lakasi. Cardinal. Frank, soki biloko ewumeli, omoni nzala ezalaka eloko mabe. Nzala ekobomisa yo, ekoyibi, ekokangisa yo, ekokangisa yo. Donc c'est-à-dire, mais ntango biloko eyaka, omo oleka biloko, ah vraiment. Biloko yango bien, mais natondi na nga. Tondi na nga déjà. Donc omoni ke ntina eza te. Alors na travaille mpo na avenir na ngai ya lobi. Omoni temps oyo nafandi nazobeta musique, Nzambe merci, mwa playback, mwa eloko bo mpo na Gibson. Donc fo nabongisa sikoyo oyo ekosala nga après lelo, lobi nakozala nini. Yango naobongisa. Mais Dieu merci, sur cette chanson nayebisaka awa na téléphone, nasali 5 clip. Ntandango awa na bagage na nga 5 clip na deux clip nasala awa na Kini. Eloko esalaka long chemin eumela. En tout cas nasala yango nga moko, na na producteur te, na na manager te, na na moto moko nsima na nga finance nga aza te. Comprendre? Très bien. Donc ngai moko, c'est-à-dire tami ekutu nasala malembe na ma moke na kozwa okipe Flogi na université, Mélodie na université, okipe Toya, okipe Jada. Donc c'est-à-dire okipe, omikipe moko, okipe mpe album, okipe mpe ozala mwa swei, faut tala comprendre. Donc du coup naokende calmement, mais oyo nasali bo excuse ngai, ntango mosusu bomonaka Égyptien alobi makambo nini oyo asilika, parce que bato mosusu na mokili bakanisaka soki ozoloba te oayima yuma oyo, soki otie bongeyemasa bula wani yani. Mais comprendre, mais otaka bakoba ayo mission kobunda te, mais yango bato mosusu ko. Donc bref, donc vraiment omoni ntango azwaki eza mpo mosala na ngai ekende. Sikoyo d'après yo tomokende bien? En tout cas, nde bamisima balobaka ichan la okende Matadi na obeta. Cardinal, tika na gérer mission, oke mbangu mbangu, eza. Ah ouais ouais ouais. To na temps. Ah d'accord. Non, gérer mission. Non, Ok, mbangu mbangu, programme ya topesa. Donc c'est par rapport à ça, ça dit nga na kolinga na sisa lisolo na nga ti question opesaki ngai. Donc kokende nsima Koffi Olomide, moto akopekisa nga aza te. Soki abengi nga, soki na dispo, j'ai mon droit et personne qui va me décaler. Nokokete bona boki te, nayaki nga moko chanteur et puis na nasalaki makambo tuna Willi afandi en face oyo na Pointe Noire. Comprendre, soki nga so public na Pointe Noire, na Brazzaville et puis na Kisasa, nga moko. Yo moko ndeni. Donc ça dit na marqué, nayembi, na bini, nalie mbongo na bini, naye kuna par exemple, nayembi na bini, ça dit bato baosenga. Bozalaki mo te, boki na ba Te, kasi makambo oza biso, makambo yango yango oyo comprendre biso oyo okoti yo moko nasali kosala egangi sala yango kasi. Jean-Luc Manga faut expliquer biso eza vraiment bozoloba, parce que ye azalaki moto acontrôle. Kasi ye wana wili wana. Alors sikoyo omoni sikoyo mama, c'est-à-dire pour vous dire que nga nabangaka motu te, nabangaka Nzambe. Soki moto asali nga service, soki temps eza nango na kosala, Koffi abengi nga, so aza na temps na kosala, na problème na ye te, aza vie na ngai. Soki nafanda na Kisasa awa, grâce à lui nakoma Gibson. Dieu a transmis ma vie derrière Koffi Olomide, nakoma Koffi. Donc malamu ou mabe, nga na ye, le reste etali nga te. Comme Fally, soki namoni asalemaka malamu, nakobwakele bafleur po ameka yango wana. Donc bref, mais nga Gibson, Long chemin. Long chemin. Parce que Long chemin. diagnostiqué banda kala. Yeah, to diagnostiquer. Parce que la Toi, est-ce qu'on a long diagnostiqué, chemin. long chemin. Très bien. Ndenge ozomonela, oza artiste na koloba professionnel, obeti musique mingi Oui. na vie na yo. Donc en fait, yango de faire vivre musique wana. Tina âge komi nango. Aujourd'hui Gibson, bino tovanda na poto. Ezala yo, ezala baninga mosusu, ba quartier latin ou pas, na ba kovanda na poto lelo. Bino ba artiste kovanda na poto, est-ce que bozo vivre réellement na mbongo ya musique kaka? Zana biso pena ouvert na motema na yo. Malheureusement, toza na ndako na nga te. Tozalaki na ndako siko na obengaka mwana nga mati likolo, azweli yo fiche de paye na ngai ya mois de, mpo tozwaka moko ntango mosusu une année après. Soki ozwi na juin oyo, na juin otala makambo diagnostic oyo esali na banti comprendre. Ekosala na Congo te, fozalaka libanda. Otie ba- Mponi mama kosala? Natuni, otietie ba ondimi te? Ah, Frank. Eza kaka moto abota te, abotaka mosika. Aya mama botanga na Matadi, Nzambe fako boya yango. Naboyi te, nalobi kaka wana efosaka na nti Kongo eza nango ya monene. Nano ngai Tokobina moko te. Nano ngai ayebisi yo diagnostic na Kisasa oyo ebetama te to na Congo, nayebisi yo. Ngambo natuna baquestion ya cardinal. Kasi yo moto opose. Te, yo moto oyebisina ke makambo ezala na nti, esote Kinshasa, esote Paris, esote mbamboka nyonso kaka na nti. Wana Paris eyokama te. Ah, totuna bato. Ngai nauti Paris vite fait. Yo na otyola ngai abeloko to ngai alobi yo oyi ngai otyola ngai. Natioli yo te. Natuna bato ngai. D'accord, bon, makambo oyo diagnostic esala na nti wana. Tika te te, toso na bino bien ke il faut lakisa fiche de paye na nga, otala na banti na pays de West Afrique, otala na Congo RDC, ezali Congo RDC ndenge mbongo nange virama. Ntakuta na chance nango, ntakuta na chance nango na kobimisa na ye fiche de paye eza kuna ya mois passé, année passée, année passée kaka. Donc mbongo wana ozela so mbongo ya juin oyo? En fait, ezala ndenge nini? Ndenge baotélécharge yango, ndenge baotalela yango, ndenge ebetama, moni. Diagnostic ebima na mbula nini? 2012, c'était fin ya clôture, makambo tu na clôturaki 2012. 8 ans. Ah ouais. Baninga bazobimisa baalbum awa, bazoyimba, bato bazovivre na bambongo ya miziki. Yo na 8 ans ozelaka mbongo ya téléchargement, ovivaka nango waso? So na moko banayebisa yo okoma wana pose baquestion te mosu oyebi te, bayebisa. Te, mais yo natuna baquestion mpo oyebisa biso ti. Mais oui. Na ngai na bato baotala biso toyeba. Est ce que c'est nga na kosola? Y a pas de Koso. problème. Koso. Y a pas de problème. I'm sorry. Téléchargement kasi yango te faire vivre musicien. Soki ozwa na temps, ozo travailler, vivre kaka téléchargement po toyebaki te. So toyebi yango lelo, oyebi année nini yango koteka CD na États-Unis? Biso ezalaki, ezalaki ta mosusu 10 ans plus tard toti kokata CD. Sikoyo Greg David afivaka ndeni? Osoki nzambe Greg David banda 2015, non, 2012 ongo asalaki album. Ngai Greg David osoki nzembo na ye banda 2012 lelo afe ndeni? Téléchargement yango tikala yebisa te kuna nde makambo mambo ke kuna. Bato balobi ke au-delà musique, Gibson ntango bombele biso oza commerçant, baona bateta ba grand car na nzela Bakongo, na Congo Central. Soki kaka musique oyo bato baodute yango na biso, toyoka basusu okoma no commerçant. Non, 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 koteka bacamion eza lelo te. Nga azala na boutique banda na Quartier Latin, boutique Interpol, Paul Ngombe ateka masanga, bilamba tu ya ngai tuna ya to bayemi. Mais oui, bilamba tu ya ngai. Olatisa bayebi yango. Masanga bayebi yango. Zela, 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 zela. Fally aza na aoteka bilamba, oyebi yango? Toyebi yango te. Yo te, fa ateka bilamba, aza magasin na nini ama botanga. Teli na bilamba bo toyebi. Mais bilamba batongi batie koma fala oteka bilamba, oyebi yango te? Ateka bilamba, oh, fa ateka forme. Oui. Maître Gims ateka forme, oyebi yango te? Maître Gims ateka bilamba. Mais wana ligne vestimentaire na ye, oyo yo eza te, Gibson. Frank, olobaka mpo oloba mpo oboya omirmisanga devant bato o nini? Natuni question. Orépondre. Gims ateka bilamba, tatuni so oyebi te. Moto alata elamba, ata batia griffe te, ateka elamba, bazwi mbongo na batia. Oyebi te? Oyebi yango te? Est ce que oyebi te? Oyebi te ke nani bosani moto nani, moto alingaka mingi oyo, Kenny West, oyebi te ateka bilamba? Artiste tout ateka bilamba. Nani oyo joueur oyo nateka baparfum, aza maka parfum na ye, baneymar tout, baza bato tout baza na boutique ya bilamba, bato baparfum tout basala yango. Misie tout aza na boutique ya bilamba. Ville yanga mopao aoteka bilamba awa na Test Africa na ville, oyebi yango te? Tozoyoka mambo ozoloba, Gibson, loba, loba. Didistone ezalaka na Kitambo, na Gombe te. Distoni boutique. Distoni ezalaki wapi? Ezalaki na Kitambo. Kasi ya biso. Yoyebi na Gombe te, yoyebi na Gombe, nayebi makambo wana te. Na Kitambo te, babe yango ni mpasi na Tetes Africa. Na Ngalema, pardon, na Ngalema ezalaki. Na Tetes Africa ezalaki wana. Distoni boutique. Grand prêtre mopao mokonto oti Bercy, boutique ya bilamba, bayuji na kati, batieri miclaire tututututu. Sikoyo tonga tekela manga bebe ezali na baya koteka bilamba kala depuis Matadi. Nde moni ngabo nalati ya misi ebele na Kisasa, na bamoto, na basinga, na bilamba. Me kanga monoko besi na bilele, bayaka ndako nanga, bafandi, bazala lamuka, bazwa bilamba. Mofa bibende bayaka ndako na ngai, masa oyo ya Matete oyo, tonton, tonton na Matete, tonton, bayaka ndako bango tu sasa mobimba, bazwi bilamba, baketekela bamusicien ya BCBC, ya Wenge, ya Viva, ya Quartier Latin. Nga Gibson na osala cope na mosusu kote oyo bato bakar bazoya botekole vive nanga boteko baye na palais bakar. Nga ateka yoka, nasombi, nasombi ndako na ndako wana na mbongo na mbongo musique te. Na musique asangisi mbongo na kati te. Ozwi kote oyo, ozwi, osangisi, osala makambo te. Musicien tuna makambo asalaka, bafaire président République kutu abibisi digal bo ngai. Abisi digal nini? Badigal eza bango tu baza na magal, baposa tu baza na magal, bamere kutu baza na magal bo ngai. Alors lelo état ya vide sikoyo, kozala na poto elobi koloba te kende ezala kaka na mbongo ta mosusu cope ta mosusu nde te wana. Bato ya mitema mabe, soki bino boyebaka kaka, ah, ntango okutana bato ndenge wana, alobi fo zongisa bango boye, bayeba ta mosusu bayebi te. Bato ebele baza na poto, bayebi na bango te. Baza ebele aza na poto, mais sagesse, savoir faire, savoir être zéro. Mais aza na mikili oyo kaka toyebaka soki moto aza na poto, aa mayele, a intellectuel, aza moto moko sage, tosolola ndenge ya nord. Lelo oyo moto asolola, omona pendaki bagage intellectuel, il a rien dans sa tête, baza na poto. Donc ça dit makambo mosusu omoni, ozoyoki motu, yebaka azoloba nini, na sens nini, po ayebi te. Baprêtre tout, ya bajoueur, ya baartiste tout, baza na bagazin, bamanga bilamba ya baparfum, basalaka badon partout ya biloko, bakapaka. Soki nga boutique ya bilamba banda kala, donc bamisie mosusu bakoma bamisie te, baza na ba 8 ans. Nga aza na boutique Interpol, Paulin Ngombi, otuna ye. Voilà, révélation, parce que moto yango asomba eloko, Paulin ayebisaka en tout cas ngai te, kende pa Gibson. Moto yango ayeti pale kuna na wana, aza mbetseki petit na ngai ou vie na ngai ou leki na ngai, tala Paulin, bon, Paulin pesa ye. Est ce que otekela mesa mabe? Lelo soki okoma na cope po Paulin Ngombe, ndenge boutique ekufa. Non, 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 napesi napesi yo référence, mais nga na mutu na nga, je suis artiste. Makambo oyo eza dehors musique, eza makambo nakotia na mutu na nga te. Eza lokola eloko moko esungaka na makambo mosusu, mais nabima tant que artiste. Donc je suis là, je suis artiste, donc nasalaka makambo. Donc tolobaka l'artiste vit voilà. que de ses œuvres. Voilà. Soki baoyo bazobimisa te, neti natuni question oyo, même question mais na forme mosusu. D'accord. Hein? Surtout bino tovanda na poto, mpona la majorité kuna en tout cas c'est très rare. Lelo baœuvre tomona yango lelo esalaka ba 5 ans, ba 6 ans, ba 10 ans. Ces artistes la vie comment? Parce que ozalaka na bango, oyebi kami fonctionnement na bango. Oyebi, avant, c'était quand encore, j'ai oublié, abengisi ngai na Centrafrique, deuxième tour, nakende kaka mpona keyemba nzembo ya libala na feti moko boye. Nazwi biye lelo, nake lobi, nabeti vendredi, dimanche nazo Centrafrique, nabandi na feti libala, nayebi kaka keyembo ya libala. Nzembo esili, bakateli ngai calepin na ngai, nafandi dimanche, dimanche na soir nazwi avion, nazwi na. Donc œuvre me faire vivre nga. Nga na poto, soki nasali playback te, nabeti te, c'est que un mois, totiaka 2 mois. Donc chaque mois nga nabetaka, babengisi yo na mariage, ya kobeta nzembo, ya kobeta nguli, ya koyemba vocal nga nde moninga afandi bo. Donc eyamba nzembo na ngai motu ezo faire vivre ngai. Mais nguli eza oyo. Nguli Covid. Nguli na fait vocal. Ah, ok. Nguli, voilà, vocal quoi. Donc aza eza parmi ba meilleur vocal na kati ya nzembo quoi. Ok. Ngoleyamba papa na maboko mpe na motema bolingo na bato bayemba yango, bato bayemba yango na public. Donc ça dit eza parmi ma meilleure vocale na nga nde ezo faire vivre nga. Oyo nabengisi yo place boye, babengisi yo, et puis savoir vivre na nga, savoir faire na nga, savoir être nde nazalaka, epesa nga na vivre tant que nao travailler. J'ai pas croisé mes bras, je travaille. Elobi nango te ke 10 ans, 20 ans yo oleki ngai te. Yango moni nga aza na esprit de Dieu, kibo Nzambe oyo babengi Nzambi kati na nga. To soki moto aza na problème, nakosalisa yo. Mais yo oza na idée kaka oyo nakotiola nga, ofinga nga, omela nga mbongo na nga, osala nga oyo olingi osala nga. Oyo nga aza na bule na aide yo. Yango mona epesaka ntongo ozo aide moninga, tala ye yuma, tala asalaki boye. Kofi abengi, akei. Fali abengi ye, akei. Ata kuta akoma boye, or tomonanaka te, tokutanaka te, saka osolaka kaka mpona service ya mbala moko. Yango moni mabe ekotaka na biso baartiste. Mais nga aza nzela na ngai, nayebi so bien ke ngai nabima meilleur chanteur na Bakongo na banzembo Congo Central. Donc na maka kuna nabima champion des titres, nayebi mpe na Kini awa pareil. Donc naza musicien oyo azolakisa elembo kati ya bamusicien oyo bakolakisa bilembo na mboka Congo. Naza parmi bango, naza et voilà. Très bien. Il s'appelle Cardinal Gibson Boutou Kondolo. Je crois, vous sentez qu'il est très ouvert aujourd'hui, hein, parce qu'il a fallu quand même mal pour actualité, Zali, il chemin. Mais puis, va comprendre à travers la République, donc ça veut dire que le Congo central, et puis la province, pour à se produire. Gibson Boutou Kondolo, est-ce qu'on casse les kaka? Eh, au grand complet. Il y en a ça qui okendaka ba 2 ans, ba 3 ans, otika bana bato awa. Papa, tika makambo, tika makambo bana bantu. Eh, yebisaki lobi, yaka na répétition lobi po tokende, okende mbanza, torépété na Naoya lobi. Torépété na yaka na palais lobi vite fait, otala bango, tuna bango ata deux questions kaka, ekoteya yo. Nayebisi yo, savoir être, savoir faire, faire, savoir vivre, babongo babongo. Savoir vivre. Savoir vivre mosusu moko nazangisi. Donc na mwa ndambu ndambu wana azalaka nango, yango te faire vivre nga na bana. Nauta sans album, yo obimisa mbongo na poche, ozofuta bango. Na fin du mois, plus na transport. Mama botanga na Matadi, yo mama moko. 8 ans album ebimaka te. Mama botanga na Matadi. Yo teki nini mpo futa bango? Frank, nalobi na yo, lobi rep tobandaka 10 heures mpona ndenge toza na quartier na biso résidentiel. Tobanda 10 heures moins c, tobendaka 16 heures. Donc ata ntango okale bana banzela, bomona bango. Nzambe alikolo na jire, Nzambe apini nga butu kololo kande na osouffrir bo naoluka album ndenge ebima sans producteur. Nzambe abloke ngai bana wana. Soki mokie bazalaka fin du mois, c'est que 20 $, fin dollar, fin du mois na mise moko nde bazala soki 15, soki 25 wana. 20 $ moto asala nini? Papa. Afutaka ndako, aza na mosusu na mwasi. Ofuti 20 $ na fin du mois, afuta ndako te. Ngai afutaka bongo soki so production eza te, so production eza te. Ngai Gibson Bitukoni, so production eza te, so production neti boye, bauti kozwa mwa eteni na bango, mwa 30, mwa 20 wana oyo mokie wana, omona mokie bato tozwanga. Soki Nzambe asungi, inchallah, tayebi mamo esama na 21 nde nakozwa kuna enveloppe, basusu enveloppe na bango na mwa mokie wana. Nzambe aye comprendre ngai navivaka bongo na bana wana. Tosali bango, bamona mosusu bakenda, akenda, bake kuna na biso te. Makambo ya grand orchestre, bazalaka transport te, fin du mois te, ka kombo kaka mpo oza na orchestre boye bongo epa na yo. Bafanda bango tu ya komona bango ka bilongi omonaka wana kala wana ya 8 ans, lelo okuta baza futa. Sikoyo orchestration efanda yango, sikoyo nabaki Nzambe. Baleka na clip te, bana bato bavocal te. Zela kofanda mpona nini? Nga moko olobi na nga ke album ebimaki, mais moi genre nga moko tu moi genre nano bongo bango baleka ngai. Ntango ngai nakokoma likolo, bamati likolo na ngai. Soki likolo te, bango mpe ezali vie na bango. Ezalaka bongo, oh, ezalaka bongo. Ntango tobeti Bercy, mission mpe toyebani. Soki moi genre bino tout genre yo omona api président mpe akete, yo okende liboso ndenge. Donc pesanga, pesa, pesaka. Est-ce que chance bino ozwa na Quartier Latin? Oui. Gibson, bamission oyo bino bozwa encadré lelo, bazwa chance wana na musique congolaise? En tout cas wana mama Nzambe, là je vais dire. Ba réalité toujours vivre na musique na ndeko lelo, c'était le terrain te, ba concert na Europe ekoma pasi. Ekoma bongo te, tokoma kutu bien o. Yo osala publicité ka sikoyo na Facebook, ka sikoyo obwaki na 10 minutes, okomona 1000 personnes. Yo koteka sadi na Kini na 1 minute na 1000 personnes, sadi na Kisasa. Tokoma bien, frère. Sikoyo fayeba sikoyo. Donc ofait réalité lelo ke ya kala. Mais oui. Ok. Oteka 50 000 na jour moko, eza na mboka nini? Esifika oyeba osala promotion makasi. Tozela 50 to yango moni sikoyo mpo ozwa disque d'or emati comme 70. J'espère, tu sais, non? Ok, ezalaki 50 000 exemplaires, 50 000 exemplaires sur disque d'or, bamati yango parce que ekomi nango facile. 25 000 ozwi disque single d'or, je crois. Single d'or, voilà, 25 000 de marimati. Donc c'est à dire échanger parce que tokomi quand même moins bien. Donc kutu Nzambe merci po disque d'or na long chemin. Parce que sous-estimé nga. Sous-estimé. Tunaka ba question, cardinal. Basous-estimaka moto te, basous-estimaka moto te, basous-estimaka moto te. Bayaka na vie ya moto po porte un plus ya bolingo eno malin. Maloba lobaka na ngai na bolingo na biso, tala lelo mabe nyonso basala bango, nga moto na ya kofuta bapokase nango embaki ameno. Yozanga mawa ye Frank, namoni yozanga mawa, oyokaka ta mawa te. Koma okozala motema mabe boye, ozo sous-estime nga. Olobi est-ce nakozwa mpe disque d'or po ene Nzambe na ngai? Jamais nakozwa yango e ngai. Sept titres. Sept kaka. Na long chemin, single d'or. Otunanga te, otunanga te, ye mpo obeta Bercy na album na long chemin. Te bani bona kutuka na Bercy po disque d'or dependaka makambo. Disque d'or vente ya makasi. Disque d'or sikoyo koluka public. Disque d'or eza kaka sikoyo namonaka ata motu moko abimaka abi oyo Gibson aza na 20 000 $ na nga, asala promo. Gibson. Omoni yango. 20 000. 20 000 dollars. Arécupéré yango. Arécupéré te. Natuni. Moye te mpo na ngai, moye te mpo na ngai. Nalobi te mpo na musique ekomi pasi kaka na bino. Abeti Fally akesengu te, akesengu te. 50 000 euros fois 21 000. Eza improvisation to eza nzembo album? Te, Fally ko millionnaire, Fally. Ako millionnaire. Pardon, na likonde. Na ndeni? Monte 50 euros fois combien de personnes? 50 fois 100 000 personnes. Fally eza yo. Tika biso koma susu o porte parole ya Fally, tika noko. Kasi yango baoyi na yo te, yango baosepela no te. Te, tiano tiano. Basepelaka te. Oui, tanga yo tozosola na biso makambo na yo, mokotisi mo baFally, bato baquestion na ye moko akotisi mo baFally, oye porte parole mpena ya Fally quelque part, ye mutu na baproblème wana. Ngai falukela ma mosi na Fally na Fally na Fally bo ntango abeta Olympia, vraiment Olympia na ye tozongaka. Pardon, pardon, pardon te, intéressé ka po idango ye kaka. Tokende, tokende. Fally na ya 3 heures du matin, masanga moko abengi masanga moko bolike makengo. Bavoiture ebele. Bavoiture ebele, masala ngai abeti bo yaya neo namona masa akei kaka ya bon 3 heures du matin. Mponi kabengi ngai, mponi kabengaki ngai, mpo ayebiki wana mpenza ye na sens wana. Donc voilà, na ndenge mabe te. Donc totiaka point te, tosololaka kaka. Mpo nini opropose moto na oteta featuring na long chemin? Nasalaki featuring na Lisha, nasalaki featuring na Mewi na album na diagnostic. Moto koFally po je sens que olingaki oportaki mpe na cœur. Tosololaki déjà, tosololaki déjà, tokende mosonga mosika te, tokosolaki déjà. En tout cas yaya ebimisa plan après ntango mosusu baavril mai, soki plan ebimi, so plan non, tika ta te. Frank, zela naye boye, nani abengi ngai, nani pesho mobenga mpo dimanche nga na karibu oye susu nabi Nzambe o juste kaka yo tobisa ngo oye susu ngabi ya bon kini yango ayo mpona yaka te. Il s'appelle Gibson le Voilà, voilà. L'homme des longs chemins, l'album qui va sortir incessamment sous peu. Donc nous aurons cet album. Et tout, c'est la Voilà, nous allons prendre le dernier virage de cette émission Culture Info qui a réussi pour vous, bien sûr, le cardinal Gibson Boutou Kondolo. Donc voilà. Et le temps pour nous de penser également à José Moulumba, le plus beau et le plus élégant de la ville de Birmingham, Motema ya Beni, Ipenda Moulumba Barcelone, Maman Heaven. Merci également à Mercico, la première dame de Lausanne, Motema Vina Bissoko Belisha, parent ya Ridjo, Andy Louawa, un enfant pas comme les autres. Et sans oublier donc Alain Dinamo, l'homme aux surprises agréables, Bogart na poche, Motema ya Majani Samba Kondi, depuis la Belgique, Spero Sole. Mais c'est le président Yama Gisèle Matota, merci pour le soutien. Et depuis Paris, je pense également à Papi Kapaï, le mystérieux, sans oublier Jojo Ngonda Imene, la taille avantageuse. Merci pour le soutien, grand frère. Et je penserai comme ça, Noël, le Kitomiste à Uptown, Never Give Up, Black Dedon, ainsi que Mouta Lombi. Ouais, Mbenga très bien, la Château Rouge. Wana. Merci beaucoup, na Mouta Lombi. Et puis, le reste, la Congolaise, Malolo, Maman Nyonso, et vient Diego Musique, il a qui soutient. Donc, nous sommes vraiment dans les bons. Hein, on a très bien. Na ndenge ya Panama wana. Et puis, mon frère, hein, dans Ado Yue. Merci pour le soutien, frérot. On est donc ensemble, sans oublier Anelka, Baforcette. Alors, Cardinal. Ouais, on a profité. Hein. Oui. On a profité, nous avons le Moutalombi. Moutalombi, ouais. Grand frère, donc en tout cas, il y a eu un moine. Très gentil. Moutalombi, donc. Il y a Marabatou Nyonso, quoi. Et puis, Loris, la Congolaise, Malolo. Malolo. C'est un Matadi, Mimichi. Excusez-moi. C'est un Manza. Mimichi qui va moto yango petit nanga Coco Chanel, Trésor Chanel, na Orléans, Francis, Mavimpi, na Orléans. Papa Albino, restaurant Montfleury, brasserie Montfleury, donc nayebi ke petit na azoya ba idée oza toujours Kokomba la ombre jaune Japon toujours. Yango yango wana masa na ngai Lieven Ndongala Ndonglish aza manager na privé. OK, Malheureusement toza éprouvé. Oh. Petit frère na ye azalaki poignardé Oh là là. na Corbeil-Essonnes. Oh. Le manager na nga privé donc Pichu Ndongala. Donc adieu paix à son âme, donc on va dire quoi. Paix à son âme. Na mon kaka Pichu Ndongala donc paix à son âme et puis maman Ndongala courage maman ba sœur Ndongala ba parti nous tout courage et puis douce vraiment moi c'est moko ayambaka bato mwasi moko boboto mwasi ya Liaven Ndongala nous douce donc courage maman nzambe atindaki yo bongo ozala bongo na Ndongala donc osupporte nyonso mpo eza yo. Et puis voilà donc voilà quoi. Nous avons Patrick Malavengi le boss. Ah ouais. Patrick Malavengi le boss donc Salop Bunker Matongi vient de Didier Axel la CPL qui trouve mon qui Montana wana sala ngabi mo mon et puis voilà. Merci beaucoup également à Diesola City London également qui nous encadre et qui nous aide bien sûr pour le transfert de tout ce que nous voulons donc Europe Kinshasa dans les bons bijoux Montaigne Aigle. Hein, ma soeur, donc, alors, Cardinal, au souffle, biso kala mingi ta ke oza na ba production na Congo central, ozo ke na mouvement mobimba. Ouais. Na occasion nini? Na okende mpona juste mpona Mois de la fin. Ngaki nakende le 8 mais nauti touti koenterre tante na ngai mama René Makondele. OK. Joueur à Léopard leki na ngai. OK. Donc mère na bango akufi, père na biso mwana suka. OK. Mpe na koprofite mpe kamba na moko nayebisa petite sœur na ngai Bibi Shinzola oyo basoutenaki nga financièrement. Bibi Shinzola, merci petite sœur propre. Petite nanga François Mavi, puis merci à trop. Centralisation de Paris, merci Ebele. Tatiana Lokolo, Mama CC, allo Paris, 0033. Merci petite sœur. Non soit tindaki mwa moke. Sera Kiyama. Sœur nanga Sera Kiyama. Merci à trop. Et puis grande sœur nanga Bébéti Kelani, Madame Gucci, ateka kabilamba solo quoi. Merci ma sœur ye. Na opesa son numéro na ye. OK. Robenga ye moteki bilamba solo Bébéti Kelani, Madame Gucci, grande sœur nanga donc voilà. Merci na financement na bino oyo botindelaki ngai tante nanga propre donc papa na ngai maman na banga botama René Makondele père nanga landi. Oh là là. Donc toyaki na dei na grosse beta concert. Yes, on a Ya on a reporté yango OK. le 21 naza na Matadi. Le 21 Nakumbeli mars. bango. Oui. Nakumbeli ba mama ya Matadi 5 super wax. Kotia Na ndenge. commentaire mabe te. Te mais to solo la. Question. Pourquoi 5 super wax? Eza cadeau ba mama. Nasala yango te. Bon, ebele, Eza mana bongo 5 ekoka. Eza ebele. Ba mama bazala ebele. Eh, ebele. 5 super wax wana eza moketi. Nalobi ye, ntango bakende kosala tombola bakumba biloko mpo bato nyonso bazwa. Siko banani bakomérite 5 maputa wana? Kasi ba oyo kasi ntango to en fait nga akende nga concert napasaki kaka OK. oleki ezalaka ke non osombi biloko nakepesa na bopito bien na bekole, ça viendra après, mais napensaki na bamama mpo na mama na nga bamama Matadi donc nakomeli bango 5 super wax. Donc nakobeta musique na ngai, bakote na bango 10 dollars. Eloko moko, ntango mosusu 3 ou 4 chanson, osali tirage au sort, le même numéro oza na ticket oyo mpe eza na souche, tobengi yo, ozwi super maxi nango. Ezalaka ambiance ka po ke bamama, mpona Journée de la femme, honorer bamama nyonso ya mokili. Ozala mpe kaka na Matadi kaka te, bien na bandi kuna, eza idée eyaki na osala yango même partout ailleurs, na osala na province mosusu. Donc voilà quoi, nakobeta na Matadi le 21 soki nazongi. En tout cas, ezaka juste ke tosala promotion mpo tobwaka eloko moko ya long chemin dès que naozonga. Long chemin. Long chemin. Kobatama ya kobatama, en tout cas wana, en tout cas Nzambe alimbisa ngai nde nasoulignela yango onia trois fois, nasouligne, nasouligne, nasouligne. Donc vraiment nayebi siko moi eza mpona biso. Alors, cardinal, tokomoke na suka, totika mpe oza na mambo ebele kosala. Après concert afali ya Bercy, musique ezonga poto? Nayebi te, nayebi te, mais bacombattant baza bandeko na nga, baza bandeko bafali. Soki lelo abi bon, calmez-vous bacombattant, boya batie bacombattant wana bango tuna Stade de France ou na stade moko, batie bango wana. Ale Fali mata ekona bon mpo makambo ese boboma ye, andimi te ke odo master na ngai akozwa libanga ou bien vie na ngai Boketu ou bien l'autre akosala nani, azwi babin, azwi libanga ou nani, bambi Fali. Comprendre, baza na souci eloko moko mpona bien ya bacongolais nyonso. Très bien. Soki na ye, soki na comprendre bien, selon nga, alors pourquoi ba faire passer message to bloquer musique? Ça n'a rien à voir na musique. Nakoyina bamusicien. Ça, ça dit nga, selon ngai. Très bien. Toso bana mike te, naso na 21 ans te, ona kote pa Kofi 21 ans yango su te, nango ba 40 quelque, tu vois. Donc surtout leki ba 40 tokomokende 40 te, ba 45, ba 46. Te, nakoloba bango te, abatelanga machine, abatelanga machine. Nga déjà, nga déjà, écoute, déjà kombo na nga oyo ezala mokanda na nga, yango ezalaka na scène. Toyebi ya Fali, toyebi ya Ferre, toyebi ya Kofi Olomide, pourquoi pas? Ah, nabona ngai, nabona ngai. Donc bacombattant nayebisaka bango, tozalaka na bango, tozala na bango to epai ya epai JP Loboko na bunker, epai Didi Axel, epai ya Gode Kimani. Bien sûr aza fort master, bazalaka moto na Gode Kimani, epai Gode Kimani, tozalaka na Gode Kimani, tozalaka na bango, tozalaka na bango wana. Donc tosola babeboni mpe boye. Alors, eloko nini oyo bareprochaka bino bamusicien oyo pene omoni ke? Eloko eza te, toza likambo tosala, tosala nini? Bodenosaka te makambo eleka na mboka? Oyebi, toza na poto, ozomona ke oza na droit koloba makambo nyonso oyo olingi, osala eloko te. Oleki mpe na TV, Macron, Macron, kasi yaka kolobaka Tshisekedi soki obima na ntongo. Eza culture na biso baafricain, na Afrique mobimba eza biso. Donc toa lokola Bacongo, baafricain tout baa aza modèle ya Bakongo, mwa luzitu moko bo tolaka nango. Donc okotelemela mokolo na yo te, okotelemela mokonzi na yo te, okotelemela chef na yo te. Eya biso Bakongo, bacongolais tolaka bongo. Afrique mobimba mpe ezalaka bongo. Donc du coup omoni ke okoloba, okoloba na yo, mais soki likambo ye nani akoappuyer, nosala album na producteur te. Oui, mais il y a aussi des choses. Olobi million de fois, comprendre. Donc ozonte bana basi ya bato. Nini? Mosala. Ah non, c'est n'importe quoi. Biloko. Ezaka po kaka, po kaka, po kaka poso nayebi so makambo esamaka kuna na bana mai mosusu ya baéglise, ya bacombattant, ya baboya boye, ça n'a rien à voir. Eza kaka clé moko bazwaki. Bon, tokweyaka côté ya musicien mpo message na musicien passe mpenza bien bien bien, mpo bango so neti boye message ne passe. Moni makambo afali oyo passe mpena nini, mpona nini bafandaki, basololaki, eleki mpe calmement, masolo ebetamaki ya baprêtre na baprêtre, ya baréunion, ya baréunion esalemaki mpo kimia ekota. Mais eloko nga na kosenga etant que bafrère, bandeko bayebi ke makambo oyo eza wapi, bayebi. Bayebi makambo oyo eza wapi, eza na poto to ezalaka na Afrique, bango bayebi. Mais tozwaka bwi pa bamasa, comprendre mpo ya nini batumbaki ta voiture ya Congolais moko te, mpo ani batumbaki te eloko moko boye. Baza na souci kaka eloko moko ezala bien na mboka mpo avenir ezala bien lobi. Mais esalaka mpasi ke makambo toyoka na kala ke bikolo na bikolo babana babunda bango na bango na babible, esalama soki epa na biso. Donc basekele wana ya Bible ebimi epa na biso, on dirait bien te. Donc likambo nyonso na mokili, ata guerre mondiale, esukaka bafanda bosolola. Likambo nini yango oyo bafandaka te, tosolola te, tosala te, nini wana oyo basola te na mokili? Eza likambo nini? Likambo nyonso, ata ndenge nini okiti, omati, bato bafandaka na mesa, bosololi: bon, bon, d'accord, non, d'accord, oui, d'accord. Osola kaka. Jamais de la vie ezala na mboka moko te ke likambo moko esilaka te 10 ans, 15 ans, 20 ans, non. Mais bocomprendre, biso toza bandeko. Tala kaka ke mosala ndeko na osala o privé yango, ça n'a rien à voir. Oyo alingaki mwasi ya bato bo asalaki bo yango kutu yango te, mpo makambo oyo esalama kuna eleki 50 000 fois fois oyo oyo ozoloba. Malgré musique ezali. Alors pour le 29 mars, Fally na Londres. 21. Le 29 mars, Fally na Londres. Wana namoni, wana namoni. Ozomona ndenge ça va, ça va aller. Kasi yango alobi sikoyo te, kibondeko kaka ezala na kati, kibondeko kaka akende bamusicien. C'est ça. Aloge bango bana, fo bazonga bien, bamonaki bauti mpe poto, babeti mpe Bercy, bazala bien. Ata soki bokangi nini, yango ekochange na makambo tooluka comprendre. Soki bosali bongo, nini yango ezochange na makambo oyo na bien oyo tooluka esalema na Congo? Soki bokangi concert a Fally, ça n'a rien à voir. Tamie kutu, ah, mpe a Fally aya avant concert, apasse message bona bona. Ah là, soki alobi te te, boza na 3, mais abeta te, bato bakota te, bokomobeta bato. Bato mona mpe alobaki mpo na Congo, a Fally drapeau emataki. Mais c'était là, nazalaki wana te, nazalaki wana à 3 mètres, nazalaki wana, nazosepela, nazalaki esengo makasi. Donc bandeko na nga, baya na nga, bafrère na ngai, bacombattant, toza bandeko, touta biso nyonso awa na Kisasa. Motu moko te auta kuna, biso to touta na Kisasa. Mais kisaka toluka bien moko ezala mpo na avenir ya bana na biso to bakoko na biso ekoya nsima, bamonake koko babundaki mpo na bien oyo toyamona lelo. Donc ce n'est que ça. Bondeko ezala, bokanelanga te. Oza ndeko na bango, pas de souci. Tomi na suka. En tout cas, mot de la fin, mot de la fin, nazo remercier bato oyo vraiment encore une fois baede nga mpona matanga tante na nga. Alelaki mingi mpo père na nga azalaka te, ye atika lokola père na nga. Donc Bibi Shimanzola, Tatiana Lokolo, mama CC, donc 00 Paris yayo yango wana. Et puis Divula, Dorcas Divula yayo yango wana. Et puis centralisation de Paris, fille ya disque, Blaise Mapou ya miti mystique, petit na nga Franchi Bundula idolo, Wabanko na kati ya King, donc Guy Wabanko na kati ya King, Semlo Matama Pompe, sans oublier grande sœur na nga na biso, na opesa ofone na ye, ateka bilamba awa, Bebeti Kelani, madame moteki bilamba ya solo, sali à toi. Et puis bonne fête bamama nyonso. Matadi le 21, moke na kwiza mi natinda bino 5 super wax. Bamama babeniki esepela na ledia 10 $ à pamba, couple 15 $. Donc le 21 à partir ya 18 h, même na podium mpe na koyimbila. Donc vraiment beno kwiza mingi, moke wana sambo na beno long chemin. En tout cas fin mars, Nzambe kaluzolo antaleme toka moyo me benike mono René ambassadeur, mbote ndenge atomasa na ngai, nayebi ke obengi ngai mikolo ozwaki ngai te. En tout cas René ambassadeur, oza master na ngai. Dodoli Makanzu, oza master na ngai. Donc Leven Donga na Ndonglish, mon pote, check. Merci beaucoup. Alors cardinal, lokola long chemin dans limité, nga nazo désannoncer osala exercice mo ba deux trois vocaux ou vocal koyela yo na mutu oyembela biso ngo oya yo ba œuvre na yo tena désannoncer en avant oyemba. Merci beaucoup. D'accord, voilà. Merci donc à Jean-Louis Mbanga qui nous a assisté aujourd'hui. Merci également à Château Kolo. l'artiste Randy Wali pour la réalisation et la prise de vue de cette émission. Merci à Ozen Galina, merci à Maïle Sadiki, Papa Narenedi, Divine Mvoulou la Diva, Steve Kambanga, M. Jacques Malanda, toute la grande équipe de l'Afrique Info et sans oublier euh, Daïli Luezo. Donc voilà, toute la grande équipe de l'Afrique Info, je vous aime tous avec beaucoup de plaisir. Mesdames et messieurs, cette émission touche à sa fin. Merci à vous et à très bientôt. Je vous laisse entre les bonnes mains À très bientôt. papa na maboko mpe na motema bolingo na bino etikala eternelema ata makasi ekokwea fololo ekobota ye tala bafrui nzambe apesi bino edimirelandi ya naisi muli muli pati na nga mike nsau de tous les temps de tous les jours aza wana mm. tongala lokola moi bato bamona polele brekane bayaka mimi baeskote balingani kobosana te mokolo espace jr eyobi aza na biso pawa jr eyobi mpoke papi masita davosalalo michel miyake fils shango elise mboma bijou mboma patrik emanavengi Chacho dembela soki oyoki tambwisa makolo no yozongisa train ya babe Washington na rai kabi eh babe opesa mbongo banda kala me nayembaka o kaka osantaka 300 me obakisaka su te eh, banda kala nayembaka babe babe opesaka su te ah Washington ah masa na ngai eh, Stone Mandiangu Eh, mobali ya mifi ah non atika yo quoi ah toka nayebi te kua namoni boutique ekangamaka chaque jour na comprendre te mpo na nini eh, fo biloko ezalakazalaka otia staff mais staff ekufi. En tout cas, merci à trop. Le 21 nde Matadi, Matadi nde makambo. Matadi le 21 nakoya, bokosepe na ledia basheri tout ya Matadi mamboke na prison. Nzoto na ngai, nzoto oyo sheri, zwango osala nango nyonso oyo olingi. Bomanga na elengi moko, bomanga na mosuni te, noki molimo ekotelengana, ekokoma poliwe. Kobomanga na molimo te sherie, bomanga na elengi na kufa na nga libela. Joel Kavula, yebisa sœur na nga Suza Mata salon Suza. Ah non, je naza ya bino. Je vous love, je vous ling, je vous kuzolele, je vous kupenda, je vous kiol, je vous kio. El Moridi. Tcha! Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura.